Bonjour, bonsoir. Eza ngali susu KCDB. Na ye susu na teme, ndenge tozo continue na teme na biso ya alimentation. Teme na biso tozo continue na ya lelo, ezali ke hydrate de carbone. Ndenge na lobaki déjà ke ne video wuti koleka, na expliquer que moi mukie, ba 3 éléments essentiels ya biloko na biso ya alimentation na biso kolia, donc tozali na hydrate de carbone, tozali na protéines et puis tozali na nini mafuta donc lipide. Yongo za 3 choses. Eza nécessaire. Siko na ninga ko expliquer ki eloko nini ezali hydrate de carbone. Donc biloko nini esala ka partie et biloko ya nini hydrate de carbone pe hydrate de carbone elakisi nini. Pona nini soki toleba biloko oyo ezaki etali hydrate de carbone oto eza na hydrate de carbone sukali na biso na nzoto emataka. Yango na siko lelo yango na ye nango pona ko expliquer biso pona to comprendre pomba da sima soki tole eloko songolo toyebi ke eza el pona boye yango sukali emataki. Surtout na bato oyo baza na problème déjà ya diabète. Po tozo continuer nyonso kaka na teme na biso etaka makambo etali ya diabète ndenge ni toko se protéger po otope ndenge ni toko se améliorer si to sana biso ya sukali pona ba oyo bazali na ka ya diabète. Pe ndenge ni toko se protéger na ba oyo baza nanu na kate ya diabète. Ndenge toko se protéger biso moko nanu pe bandeko na biso donc ba camarade ba oyo nyonso basala partie na vie na biso. Yango lelo to continue na hydrate de carbone elingi eza nini. Donc pour na comprendre ndenge moko facile hydrate de carbone ezali elingo laksake basukali ebele esangani na kati yango babengi yango hydrate de carbone. Siko basukali yango eza ya ndenge nini. Yango na ye na mwa jouer moko baje moko boya bana mais biso totiliza nango soki tozo tangisa totizaka baje oyo pona ko expliquer batu facilement pona ko comprendre. Donc tozo expliquer pona thème etali hydrate de carbone. Oui, hydrate de carbone nde na lobike eza ba mideli ya sukali ebele esangani na kati. Donc ezali na 3 sortes ya sukali. Donc sukali liboso ezali sukali simple, après eza na double sukali et puis eza na triple sukali. Donc sukali ezali molécule. Ezali molécule na sukali moko ya moko kaka na juwende na ibisi na ngola sani ngola sake ezali molécule kaka moko. Siko na double sukali ngola ksapeke basangisi siko ba molécule mibale et puis siko yo double sukali. Siko na triple na d'autres bengaka meafa. Donc na triple ngola sakate ke 3 mais ezali ke chaînette moto ko la chaînette ba molécule ebele ya mulai. Yango siko ke ezali ya triple. Siko na ba mo oyo ba benga susu sukali yango ya simple donc na ba mo oyo ezali professionnel ba benga yango monosaccharide. Pour kaka tam susu oyo ki déjà ezana ba biloko mususu oki na magasin oke kosomba so otali liste ya biloko ezana kati biloko on tam susu ko mona pe kombo oyo mingi batiaka omoni ke bakomi ke monosaccharide pos eza sukali ya simple à part ça ya sukali ya double ezali babenga ngo disaccharide donc ipo na mokaka professionnel donc sukali ya triple do babenga ngo polysaccharide donc ngola sake ebele donc ngola sake lo moka ebele ezebele yango bengi polysaccharide yango siko na polysaccharide o ezali sukali ba molécule ya ebele esangani ezamlai siko ba biloko nini ezali na sukali simple pondi na lobike hydrate de carbone ezali kosangana basukali ebele siko basukali on donc eza 3 sortes ya sukali ezali ya sukali ya simple ezali ya sukali ya double ezali pe na sukali ya triple donc sukali ezali molécule donc molécule non na sens siko tia siko oye eza molécule siko ezali sukali ya simple siko soki tole biloko eza na sukali ya simple ngola sakina nzoto na biso tanto kolia ekembala moko eza rapide. Donc ekomasa biso sukali likolo emati après quelque temps ekiti esili. Donc to par exemple deti marmelade baji tomelaka
otope banini miel. Donc nyonso wana esalaka partie ya sukali yani otope na bato baza na diabete oyebi ke soki oza na hypoglycémie oza na hypoglycémie donc sukali eza kokita eza esengaki fo lia eloko moko tomela eloko moko ya rapide. Donc fo mela to otomeli ba jus otomeli fanta omeli coca mais ba coca ya zero te nde bakomaka ezanga sans sucre te mais coca ya normal to fanta ya normal omeli yango oto omeli ba jus otomeli oto ofongoli sukali wana nini babengaka trop ben suka na dote po olia ekende rapide. Donc nyonso wana esalaka partie ya anfa suka donc na dote nde babengaka donc ya sukali ya simple ya moko po ekende rapide. Siko tongo liango otongo melango mbamo sukali fwe emata likolo. Oui, après tozana sukali ya double. Na sukali ya double ezali to bandeki glucose to na fructose. Donc yango eza siko sukali ya double. Siko so to lango bilo peto le eza na sukali ya double. Donc sukali na biso ekokende pe rapide mais moins différent ya mukie kaka par rapport ya sukali ya simple. Donc siko tanto olia omondi lobi ke eza molécule. Tanto olia loko etali ke ya sukali ya double, ingola sakina nzoto na biso ibalo eko kabwanango fe ekabolango ba molécule ekoma moko pour et travailler siko bien ekoma siko moko siko me eumelate donc ezaka mibale ekatimba moko eumelite par rapport sikoyo ya sukali triple. La sukali triple ingola ksake tanto leba biloko etali ke na sukali ezana sukali ya triple ndenge toloba ke ba produit o ezali ke ya Volcom product nde tobenga awa na allemand na Dutch awa. Donc ba biloko par exemple ndeti mapa ya mwindu otope o banini loso ya mwindu otope nini oyo ba spaghetti ya mwindu ba biloko wana. Donc ngola soko lango donc na nzoto na biso eza siko sukali ya triple ebele. Donc ba molécule oyo eza lokola chaînette ya molécule oyo ngola siko ke na nzoto e banda sikoyo na ba intestine na biso e banda siko ko kata ngo moko. Donc o séparer yango e ko banda séparer yango siko moko ezo kende kaka moko ezo kabola ngo siko. Donc ngola sa ta oyo non nzoto ezo travailler pour ekabola chaînette oyo ya ba molécule ngola sa ke au sentir nzala te. Au sentir nzala te donc ti tango ekosila ko travailler tango ekosila ko kabola nyonso soki esili ezo continuer na ko travailler. Donc ngola sa ke tango lia ki yango soko lia ki yango na 8 heures soki na heure nini donc oza na tamule ba heure belé ozo sentir na nde na doto babengi zat. Donc oza na ya kotonda ti tango ekosila ko travailler wana sikoyo o sentir sikoyo ke nzala. Siko babiloko ni na babiloko biso toliaka directement ezali ya sukali ya simple. Nde na expliquer ki ndeti ba marmelade ba mieli ba jito melaka biloko ndenge wana. Ndeti par exemple kanisa ke soki tango na bato bakenda kolia na McDonald's oto na Burger King soki boke na McDonald's boke kolia na bana tango bino moko to bana bakei eloko nini esalamaka na ntango wana bozolia bobengisi biloko na bino kolia bole botondi ntango ofungoli bosisi kolia ntango ofungola porte bokenda ndako après quelques minutes nzala ye lisusu mais outoloba mais tolia kala mingi te sikoyo tolie na McDo. Oui bolie na McDo mais biloko bolie na McDo ezali ya sukali ya rapide. Dongola sa mapa wana mapa ya pembe. Donc oyo nyonso etali ke eza ya pembe ya farine ya pembe ekendaka rapide ematisa sukali rapide ekepe rapide na nzoto sima après ekiti na pe rapide esili. Sikoyo eloko nesalamaka ntango ozolia biloko ya ndenge wana oyo nyonso etalami ke ya farine ya pembe ntango ozolia yango soki olie ndeti outi na McDonald's ole na McDo ole otondi mais quelques minutes osanti so nzala osala nini fo olia. Siko ntango ozolia nzoto mpe ezobakisama. Nzoto ntango ezobakisama ngolakisa nini ke oza mpe na tendance mingi un jour ya diabete. Po nzoto ntango ezoya monene ngolakisa sikoyo ke
ba situation pe bien malade belé koya ezaka ka ya diabète te mais na ndeto na teme diabète ya mona kezo kelingo la sake nzoto na ezo yaka munene zo bakisama donc ozo na tendance mingi ya kobela malade ya sucre ya mona ke za peso na ndako so otali bana biso baliaka mama pana bakata kata ya sandwich bakoli ata paquet mobimba par jour des paquets mais bazotonda kaka te mpona nini eza sukali rapide eke na nzoto na air wana santi ko batondi mais après quelques minutes nzala ye lisusu fo bakende olia lisusu ezaka idée kaka mpona koyeba ndeni kotoko kosi protéger biso kaka te bamikolo me mpe bana na biso babiloko kolia yango wana ke ezake na oyo siko soko olie na baoyo etali biloko etali ke ya folcon produit nde toliaka bamapa ya mwindu oyo mpenza ya bien omonake soko olia ata kaka morso moko mais okosantire ke nzata mulai oza na nzala te donc nolakisa ke ezali bamolécule wana oyo ya chaînette ya mulai donc nzoto ezotravaille nano mpo esepare yango na d'autres babenga yango spalten ezosepare yango wana ke ozona no temps sikoyo bebiloko ndenge wana nde mutu ezali na avantage ya kolia mpona nini okolia mingi te oza ya kotonda ke na biloko na biso toliaka ke eza ya sukali rapide ole mais kala mingi toki susu nzala osanti susu nzala folia olia donc ntango ozolia peke nzoto mpe ezobakisama yango wana ke na soki oremarke sikoyo elingi olakisa ke problème elingi olakisa ke soki tolie biloko nyonso ezali carbohydrate donc sukali mpona mutu nyonso ozala oza na diabète ozala oza na diabète te donc mutu nyonso emataka mpona nini carbohydrate ezali ke babenga nini ezali donc énergie na biso donc oyo epesa biso force na nzoto eza yango wana ke po epesa force na nzoto mpo ndenge azali mpe na fana azoloba naza makasi donc nyonso wana ezali ke hydrate de carbone mutu ezopesa biso makasi po yango eza courant siko soki esama nde siko so tole sukali wana outi na biloko kolia nde nalobaki ke hydrate de carbone eza basukali ebele esangani na kati sukali ya simple sukali ya double sukali ya triple donc soki tolia yango donc eza nécessaire soki tolia yango yango tepesa biso énergie na nzoto tepesa biso makasi ya kotambola makasi mpe cerveau na biso esala makasi mpe tokanisa makasi mpe toloba nyonso otokende osala mosala tosalaka yango tozopesa biso énergie siko soki tolie hydrate de carbone atake sukali mati na mutu aza na situation ya diabète te soki mati pancréas na ye ekobimisa produira insuline ekokitisa ngo mpo insuline eza lokola fongola ezofongola porte donc mpona sukali wana nyonso tolia biloko kolia ekende na bacellulaire siko kuna nde sikoyo tosala lokola ndeti eza lokola four ekozikisa ngo mpo epesa biso sikoyo énergie courant oyo toza nango na posa na nzoto yango wana ke apart ça ekokeka na baseli te mais ekokende mpe mosusu na bamiscle na biso ape eke mpe na nini oyo na poumon eza lokola armasin ye abombaka ntango eza nécessaire abimisi apesi biso mais apart ça soki tole mingi hydrate de carbone tole yango ya mingi esamani na nzoto na biso eobomba ngo sikoyo lokola fete nde babana doti lokola mafuta metango ezalaki sukali eko mafuta yango wana ke eza aconsellable surtout na butu kolia butu retard makasi te poso olia retard makasi sikoyo tosala mouvement te moyen sikoyo to travailler mafuta to sukali ntoli eza te omoni kita mosomoni kimalibumo ezoyaka monene donc ifanda siko mingi na libumo awa na nzoto na biso nzoto mpe ezobakisama yango wana ke eza nécessaire okoloba te kende ti bon siko alobi ke so toleba biloko nyonso eza na hydrate de carbone emata biso siko sukali tolia siko nini te eza nécessaire mpo nde nalobi ke eza nécessaire tolia yango mpo nde na explike ke yango nde mutu epesa biso énergie na nzoto mpo totambola mpo tosala mais siko eza ndeke kolia yango siko te eza ya mingi lingaki ndeti na sani na yo soki ya biloko kolia otie na sani biloko kolia okoketi ya fufu ya monene
metia siko na ndam susu ndunde bele motie mafufu mwa mukie po à travers ndunda pe to soki nini to Thomson elamba moto madesu e otondisa yo pe par rapport ko tia fufu nini ebele moni ya mona ki eza nécessaire ko partager vidéo oyo ko bombaka pona yo te partager vidéo oyo na moto nyonso yebi ndeko na yo tia pe commentaire no na YouTube pour to se protéger biso nyonso na maladie surtout etali maladie ya sucre diabète nzamba pombola biso bisela tokutani ate prochainement.